Alobaki wapi pani soki azali président ngako bakise pa nani botika bilobela wana mama ba langue de Benin afin d'aller suivre à continuer makambo nini bazosala wana baza bango moko te bato misu milongo lokangama banage nanu te il faut que bafungola bango fleuve wana ko bakonage malamu mama tuele ebele mpa na bango akopesa baya kotangisa bato aidepesi yango na tuni Kabila lobaka aza koluka 15 ya pamba bazalaka wapi a changé le comment te Kabila donc batwana kaka nde bango na moni bilongi ya sika te leki à 17e bureau ya facilité nyonso wala mpokomi député kaka bango les mêmes personnes wana nde bazaka otambola na ye o baede Kabila te tiki mopepe na yo etindika ngai maboko na yo na mokongo na ngai etindika ngai yambala oyo eza ilamba ya nkembo tunike tata apesa boboto langa eza ilamba ya famille oyo mwasi ya Potifar alongola ngai ezalaki ya bango oyo misato ezalaki elamba ya prison yambala oyo nalati elamba ya palais. Maman Yvonne, nous t'aimons beaucoup au site Nabiso Image à Congo Nzambe Azalanayo et apesa yo ba inspiration ma pamboli et mata na kombo na Yesu. Votre vidéo balantia émission Tabisa Eza émission na faire yebi émission c'est bino nyonso bala kisasa bala ya actrice mobiba kozaka ebele bangonga oyo yebeli émission za ebele na mama ikono na banani kosolani koso ma tali mboka oyo beta mafika kaka wa émission oyo awa tosola kaka mboka sosola mboka adikoko eza kombo ya molonga nyanga ngoi eza kombo na ngai ya jeune fille donc Dorcas prénom na ngai napengami Dorcas depuis 98 makomusu bayebinga avant 98 bayebinga kombo ya prénom ya Yvonne Yvonne Ngoi apesi bango nyonso kote mpona tanga na bango na Notre-Dame de la Providence atekakela kombe lycée Kimonza lycée ya Noirite na Kisangani na pige mpe lisusu na Ista donc baoyo nyonso na bayebinga na kombo ya prénom ya Yvonne Ngoi Yvonne mais depuis 98 donc on a joué retour dans l'église même accident wana cardiovasculaire 98 pronostiqué morte et puis mais voilà pronostiqué morte na baminganga bayebite ke likolo ya baminganga zali donc ntango ye aye kosala oyo aye nde nazonga na bomoi et puis yango Saint-Esprit inspiré ngai akoma na prénom ya Dorcas. Maman Dorcas eza présidente du parti écologiste. Voilà. ezalaka boni baparti écologiste ngai nayebi bon ya baparti écologiste ndenge olobi mais oyo parti onga naza kokamba ezali parti ya liboso ekolo na mboka na biso Congo qui veut dire que mosongo elukangoke yo maire Derise Memoire oyo atiki biso na mois de d'août oyo azali le premier écologiste congolais ngai depuis 2010 azali présidente ya Lady Berto donc mais à 92 wana tout ça c'était en 97 nazali vice-présidente chargée des relations extérieures donc nazali mpe la première dame écologiste congolaise. na dédié émission oyo na mon ami Valentin Ngoi depuis Paris la ville lève les rois ozakuna napesi yo merci ebele merci na Flori Photo na Londres merci na bandeko nyonso bazwaka ntango na bango ya kopesa biso matoyi merci na Malolo Alvaro na Paris mpona kosala e mosala bato bango bazoza mpona kosala parti eza na visibilité ya mosala nango te oyo lukango azalaka oloba nde tokomi na baleta oyo te mata gouverneur asali oyo aza kosala soki kaka urbanisme bakipe yango te soki bakipe makambo te ya kotonga bandako n'importe comment soki bakipe te makambo ya kokataka banzete kilikili loka bato maboma soki bakipe makambo te ya kokende camp na bacop 21 22 25 sikoyo ekomi soki bake bapesa bango mpona bakisi na mabomo na bango basombi bandako na bapoto kuna basali n'importe quoi tokokontinue kaka ndenge wana oyo gouverneur aza kosala c'est rien on peut le faire lelo tobi biso nyonso tosala salongo tokomba totya yokoma propre mais c'est pas ça la solution du problème oyo mboka na biso Congo eza nango non c'est pas ça donc eza molai mpenza mpona kolobaka conséquence ya
mboka na biso oyo wana kokomba mama c'est fastoche moto nyonso okosala lelo tobima na quartier tokomba omona yango bien mais oyo nyonso koti bosali mabui banzete bokati bisiko baconstruisaka te boza koconstruire mpo kowela baterrain vide lokola bato ya maboma lokola bato bayebisi bino ke lobi mokili ekosila donc lokoso bato moko boye bayaki na Congo donc bato wana baye kobebisa so comme il faut donc bato wana nde babebisi comme il faut baza kotala te ke le lendemain ya mboka na biso eza ndenge nini génération future na biso kovivre na environnement nini na mboka ndenge nini banzete nini bakozala nango te non kokata kilikili ayebo akati ale construisez ici boye na boye tout ça nde eza kosala ke mboka eza mobele o gouverneur aza kosala c'est pas ça voilà omibombika na nsima wana mpona même pas nalobi vérité parce que longtemps de l'équipe pendant presque 20 ans 21 ans ndenge toleki parti ezalaki maintenant nazali kotia biso matoyi oki tosali tosensibilize bato toyebisi bato kokata nzete te kosala boye te kotonga boye te maintenant yango kokolo bakanisaki kaka ke baza baseseseko kokungoete baza baka bakofanda ndenge wana oyo lamuki na ntongo construire ndenge olingi bisiko okokoconstruire te bakote okokoconstruire te okamati bosali ndenge bolingi boza te na norme moko te na éthique moko te ya mabele donc baurbanisme boza kokipe te yango nyonso esali te mboka na biso koma boye ifo bato wana bakoma conscient bayeba nini baza kosala po bayeba bazala na bolingo ya lobi ya mboka na biso moto azali éternel awa azali te biso nyonso tokokufa toza éternel te alors soki tokokufa totika lokoso wana moyibi wana ke tokende tozwa mbangu po totika non okotonga bandako 10 15 20 30 okolalaka na ndako moko o mibale misato nyonso na okolala na ndako wana te mais bamosusu lobi nango okufi akwa bon donc c'est pas la peine toza na bolingo ya mboka kaka po oyo ozali te non oyo bakoya lobi banyama nini bakuta malamu banyama mosuku nyonso tosilisi écosystème tobebisi na bokata banzete pambapamba donc bokati kokia intérêt boyela kotonga bisika nyonso bokutaki vide tusa mopepe eza so te eloko okama tonge rankin tobemi na osho kende otala immeuble moko eza kuna mais bisika ndenge wana bakokotonga immeuble ya ndenge wana te bakomibenga bato mayele bakomibenga bavoka toza alobi aza avoka kabila akamati abouche bakanivo nyonso abouche mpe na lokolama inondation ekomi kosalama makambo ebele otoka komona bainondation tuso eza kobebisa mboka na biso eza kaka bato oyo toza na bango bakomibenga bato mayele bakanisa eke pouvoir baza nango libele kokende bango te donc bakoconstruire ke moto akende bango wapi te tala lelo ndenge tokomona mpasi alingi kongo te mais sisi wana ozokondane bango nde basali mabe nde eloko mpe tobandi kokondane sikoyo na discours ya mokonzi ya mboka na inani okaka alingi akokisa déjà noki somo ya discours 40 page mama ata koza coordonnatrice ya baalie nyonso ya udps peut-être olobeli yango te est-ce que discours ya inani mpenza ezalaki nécessaire ezwa biso 40 page na ba 2h30 wana eza kotoloke soki mpona ngai ezala ata 52 page parce que état oyo akuti mboka état oyo akuti biso bacongolais état oyo akuti bandako na biso état oyo bato baza kokufa état oyo eza na este kuna état oyo ezalaki na kananga état oyo eza na mbandaka donc ekoki te po il fallait atouche likambo moko po soki balobaki makambo mosusu wana te kaka bino moko bozopanza sango bongo botelema lisusu oui le président de la république a parlé mais il n'a pas parlé de ceci de cela tout ça état nyonso ya mboka na biso ekokolobama na 2 page te donc oyo asali wana kutunga na moni te fala bakisa mosusu donc ebele donc na 200 que tokozwa 100 page non ane oyo ya liboso esali makambo ndenge alobi wana donc mpona ane ya liboso yango koaplike yango donc alakisi nanu état de lieu état nini mboka ezali makambo ndenge nini eza kobonga te oyo ndambo abongisi na oyo ekobonga donc ifale nyonso ezala bongo mais siko na kasi yangoabosana ndeni soki atiaki bino 42 page bongo koloba te donc malamu kuta bosani bozobosana bosi bokutanaka sikoyo bozoyebaka bosanaki soki abakisaki binoabosani parce que makambo eleki donc yango nazoloba ozoloba sikoyo abosani bino soki atiaki wana bongo botanga so autant de page autant de minutes nde eloko toke azali mokonzi oyo azali ala tete ezali Philippe Antoine Tshisekedi alors ye moto azali wana ye nde moto azali meneur ye nde aza na baton ya conduite ya moko
donc action oyo ya kosala bato ya banomination bato bazosala te eza na bato onome moto aosalaka olobi boye ezokokisamaka te ya président de la république kasi bozela tosuki te eza kokoba moto aza nde kotala nano kasi bokomona ntango sikoyo kasi action elingi obanda mama action elingi obanda atiki apesi nano temps bato bozoma ele bino moko ntango sikoyo ya koloba nde bokoya mais quelque part ozomona te ntango balobaka ya une même mise par rapport à ma makambo yango nayebi te na ngai ono ozomona yango c'est clair ou c'est louche ni clair ni louche eza ndenge wana même mise ezali te même mise moko ezali te bokomona bino moko ka même mise yango bino moko bozoloba wana bokomona ndenge kopanzala nyonso likambo ya même mise eza wana te boza kokanisa bolingi ezala ndenge assurance ani boza yango makasi bo assurance oyo tozalaki nango ke ya kokoma mokonzi ngai mpo nazali koloba liboso ya kokoma mokonzi ke Tshisekedi a tant aimé le Congo qui nous a laissé son fils Félix Antoine Tshisekedi afin qu'il devienne président assurance wana nde naza kocontinue nango nde bacongolais bazokontinue nango assurance wana oyo alakisi biso déjà que classe ya bana gratuité d'enseignement disons oyo ndenge asali école de base wana. Donc, ils ont compris cette assurance qu'avec lui, on va faire des exploits. Avec lui, le lendemain meilleur. Donc, assurance, toi, des alliés. Tout le monde est comme ça. Attends, on se le bazar à Bolingo, à Congo, à Lingui, Congo, à Ibi, Congo. Il connaît le Congo. Les gens qui ne connaissent pas le Congo, ils comptaient sur peut-être 15 personnes qui ne l'ont pas aidé. Les 15 personnes qu'il n'a pas trouvé. Et aujourd'hui, quelqu'un de leur groupe nous dit ils ont beaucoup de professeurs, beaucoup d'intellectuels. À côté de ça, naï de peste, baya kolaksaï de peste, de peste qui moyibi, qui barbarie, qui n'importe comment. J'ai sûr parce que l'IDPS n'a pas cette expérience à Rosanna gouvernement. Ma paix le week-end boye bilan te bozaba na bo bandasika. C'est bon. Aye ko lisa bino muto bandisika. Abozala lokwa ndenge facha zalaki atelemaki na parlement wana. Muto ya bandisika. Makambo boza komona. Bango yo bafandaki longtemps. Pour la constitution ezali oyo makambo gratuité à école de base mais c'est quoi ba tcheka monter bateau baza maele ba o baza une expérience pourquoi ils ont pas mis ça en pratique pour na koloba ke ba fani na bango autant d'années attends leur chef c'est Kabila le sénateur qu'est-ce qu'il a loba qui pendant qu'azaki na bateau wana o baza expérience qui a za ko 15 personnes ba ko aider à de quelle expérience il parle de ba bêtise de ba futilité oui. Mais avec FCC caché on peut aussi nous bandit ba sanction ba bando zila et comme attend ma case le bas honorable Martin Fayulu il faut ba qui ça makutu mais comment la mariage FCC cache la sanction comme dans ngolo oh bon ma congolais Fayulu le bas que wa bipani ceux qui azali président ngako ba c'est pas nani otika bilobela wana mama ba langue de Benin afin d'aller suivre à continuer ma communauté va faire ça wana moni atika ne kokota mwana mboka akoloba makambo eza ya solo et puis apesi moi piste pour kobima la crise. D'accord. C'est peut-être en 2047 ans comme président après ça va piste on a bomba bien place moko bien en 2047 ce qu'on comme président bien sûr comme ça bimisangwa tiapo mais je pense que là on a besoin pour faire vous allez déjà planir à politique tous on a besoin les camoura matata Fachi azosala mo siko donc comme on a pas c'était mitu kisaki ala nani tranquille Fachi azosala il est au contrôle il est au contrôle par rapport à Baxio en 2020 toujours pour la yomoko zo mona ki Baxio so eza yoko souhaiter Baxio et banda na niveau ni oh nous c'est Fachi le douane akozwa moko moni akozwa oyo peut ezali primordial tu vois le panier de la ménagère on a mutu il faut aller hein pour ça makambo nyonso wana et puis azala en bonne santé on a dollar à 1000 $1 combien 17 000 tango afati ya tita tika biso so abandi pouvoir bu dollar nyonso na mabele mais fati ayebo ata yomo kaso bato ba complot bosala bato zotanga nyonso wana mais mususu alobaki te que bakosala nyonso po bacompliqué peut-être bainvestisseur baya te kasi yango bazosala te mais bakolonga te mosusu alobaki yango depuis que tokotera ntango tokoniatango tokojatajatango biloko nyonso wana o bango bapreparaki mitema mabe mais la plupart ya bacongolais lokola bachange sikoyo bafungoli mitema je crois que tokoavance kala te bokomona makambo nyonso ya kozala omi tobeloba merci Fachi en tout cas balie ya UDPS ozosala mosala balie ya UDPS tokosala mosala ya UDPS bakosala parce que kozala lie na motu deux personnes bokotambola te soki boyokani te oyo nyonso
biso bango bazosala mpe tokosala des fois biso moto proposaka bango basali des fois bango bapropose tosali tokotambola toyako moko to makambo nyonso ndenge ozomona oyo eza biso na bango nde toza kosala bakobundaka soja makabunda bimi alobi boye soki sadaka bimi koto alatiki mono koto bakolange bino balie bozoyoka bozosepela nango to boyokenda kopekisa ata na nkuku ke papa koloba su boye te babote mpo nini oyoki te nango toyebi biso sikoyo apo ke moto na bango wana oyo olobi atiki mono atelemi alobi ke akopesa biso bato ya mayele baza na baintellectuel ebele mpa na bango akopesa baya kotangisa bato ya idps yango na tuni yo Kabila alobaka aza koluka 15 ya pamba bazalaka wapi achange eloko moko te Kabila donc bato wana kaka nde bango namoni bilongi ya sika te kaka bango le même personne wana nde bazaka kotambola na ye oyo baede Kabila te ndenge nalobaka chaque fois ngabi Kabila en soi bon je sais pas mais problème po ye ayebaki kongo te ayebi kishasa te bango oyo wana oyo Shadara yalobi akolukela biso wana bango nde baede ye te bakokoki koloba te papa atele de kalina wana kosimba te botika yango kokamata te ke Charles Club kota nsima wana opesa leki no asala yango bamakambo oyo ndenge bino moko boyebi kokamata apesa baturke na liboso boye na boye bakoyebisa papa bisika oyo ezalaki eloko boye bisika pain victoire wana na bamiko nyonso ezalaki bisika TCC etelemaka ya bus place wana eza parking garage ya babus TCC bokamata bopesa balibanais boyoki lelo nde bakwei yango tokoyeba na balibanais oyo bakweyisi bango wana banani batindaki bango basalaka na banani baza bango moko te bato misusu miloko kokangama banage nanu te il faut que bafungola bango fleuve wana ko bakonage malamu mama banage te tokomi komona nakoki kopekisa président ai te ya UDPS ke tika koloba boye j'encourage même parce que moto wana kokoki koloba na biso ndenge wana te lokola alobaki ndenge wana j'encourage kabuya soki alobi azalaka na raison ezalaka likambo normal alobaka dans le vap te eza normal makambo alobaka mpona korépondre bato wana na niveau oyo balobelaki donc c'est comme ça non coalition bonotambolaka bongo baprésident bana boyokani mais bino boza na boyokani nalobi soki bokoalize exemple na baloki moto wana na butu soki aza kovole akende koloka yo mpe lata simba kombo longola bilamba obuta likolo bokende koloka bino mbale non tokola bino kozali boye boyebi ke coalition wana ndenge esalamaki ezalaki peta il fallait esalama ndenge wana na ndenge bango basalaka déjà nommé bato bocomprendre ndenge esalamaki boyebi yango bien mais ndenge tokotambola 2023 objectif 2023 bamakambo ekosila tosala nano élection ya normal ya 2 tours ndenge eza kozongo président Fachi alobaki je pense que bamakambo nyonso koza koyoka oyo kozala sur te Fachi ye moko ocommande makambo te gano tokoalize na boye mama okende kokoalize bato mosusu bakoalizaka na bango te donc komi koregrete mwa malembe tokoko regrete te mais fallait esama ndenge wana okolesa esalami to avance nango kaka problème eza te atika tozokende malembe okoma na suka mama dorkas apeseli biso ngonga tozwa ayanula na mituna mibale misatu oyo eza ndakisa ya mabe tokozwa te ya malamu nde tokozwa mama Yvonne bapoliticien ya biso ya kala le tolo bapoliticienne bazalaki bato ya valeur moni politicien aza homme d'état lelo alelo ya bino boza na valeur moko te ekomona kaka bongo bofinganaka na facilité à tout moment et puis sans coder bapoliticien kala ezalaki azoloba makambo eza awa mais azolondele makambo eza kuna na nsima tozokomprendre qu'est-ce qui se passe il faut kokombola politique yango tuko kosala yango ndenge nini kopoka jamais kosangisana nanga na kati te entre kofinga na koloba vérité il y a c'est deux choses différentes et puis lisusu bapoliticien ya lelo oyo elobaki malobaka chance elokopamba olali olamuki il suffit ozala makangu ya copine ya leki ya mwasi ya leki ya 17e bureau ya facilité nyonso olamuka okomi député na facilité nyonso olamuka okomi ministre il suffit batinda yo mission moko na okende kosala boye oboma bato bien otia poison il suffit okamata okende kobunda kito bosali groupe no armé na est kuna bando oboma bato ozano ata politique moko te na eloko moko te ya politique te oza ata na mentor te mpo obomi bato ebele parce que otindi baboma avion wana ekweya bakoya babambi o grade bapoliticien ya modele wana na bapoliticien oyo ozoloba eza ndenge moko te mama oyebi na leur ya président mokutu ezalaki tous les vendredis je pense po kotala réunion ministérielle etango oza kotala na télévision ezaka oyo leur nga na koli nakomi kocomprendre
ezalaka Masigabi Zazu Philippe moto azalaki porte-parole ya gouvernement et soki otali na kati ya réunion otali bato bafandi wana ozomona bato solo ya mayele nde ezobima solo ya mayele et non solo ya ndeko ya solo ya camarade ya solo ya moninga ya non ozomona mpenza bato mayele fanda posé ntango baza koloba ntango ya koya porte-parole wana bato koloba olobi ya solo mais soki tolandi kaka na modele oyo bazwaka bato sikoyo na ndenge basi bakomelaka wana yango eza kobebisa makambo na biso koma fanatisme soki ozali fana ya ozosala dia lelo mingi yo nde bakokoza poste tu vois différence ezali na oyo wana na oyo ya sikoyo mais avec Fachi je crois que ça va changer makambo wana kozala soki en tout cas Fachi aye kozala na kimia voilà. En tout cas, les retours là, ils ont soulevé la vision. Madorcas, l'invité, la partie écologiste, le président, vous avez combien de membres? Non, on a beaucoup de nombre de membres, on va les préparer. Il faut que la fiche, il faut que vous apprenez depuis 93, ils ont une numéro 20 à Kitambo. Si vous avez un bureau, nous sommes na route, si vous avez un changu, et nous avons un souci, na Bandaloba, avec Kassabu, numéro 9. Mais nous avons un bureau, dans le moyen pour que ça peut être mis, nous avons un 24. La province, mais c'est la tête. Oui, la province est allée. Nous avons la Béni, la Est. La ville de la Béni, Papa Kapouli, nous avons allé kuna. Nous avons un Kananga. Kananga Zali, Papa Mario Jean-Pierre, nous avons allé kuna. Et puis, nous avons pensé pour implanter en gros. À des choses de ça, il faut que benga, il faut que ça là, il faut que ça. Belé, babenga ka so ba moni babenga ka ou bien so ba moni bureau accueilli ou bien tant que nous ça la sensibilisation la population na ndenge ya protéger l'environnement na ndenge ya kosala et belé baza koya ba souscrire ba koti et na ba réunion la biso hebdomadaire bayaka et c'est comme ça que ils ont recoupé et puis la modèle la biso to le bar de faire au de bango des bazar bon ben la bien numéro 8 aussi comme la souka pour la qualité malamu ya image on a benga biso na numéro tozana 0992 76 0992 76 de bokozwa na bureau ya Changu Valentin Kitoko il toza permanent kuna oyo aza na bandal tozali na 11 Lukangu oyo aza na Kasavu numéro 9 et puis na Kitambo bapermanent bachangaka bato bazali wana batuka bapoliticien balandi yo bana mboka nyonso balandi yo kokoloba na bango nini lokakaba na bango na ndakisa bazwa ndakisa nini na nyonso tolobi awa Fachi alobi totika baacquaintance nyonso totika bamakambo nyonso ya mabe tolongola mitema mabe ndenge bamosusu balobaki ke tokoya kobebisa bainvestisseur bayawa te tolongolaki motema mabe wana soki tolingi kongo topesa na maboko po kongo na biso eboma lokola na nzembo ya mike kalambai oyo yayemba bakongo tolingana topesa na maboko po ete mboka na biso ekende liboso tolongola motema mabe oyo c'est parce que Fachi moto azali wana tosala boye eza na ntina moko te Fachi akokende mboka ekotikala nyonso akozala wana akokende mboka ekotikala totia yango vraiment un jour bana na biso balobaki en tout cas nos parents ils ont fait quelque chose au lieu ya babanda koloba ils ont rien fait ces gens là nos darons étaient là ils ont rien fait en tout cas tolinga tobongisa mboka na biso po ete totambola biso bolingo tolingana tokanisaka chaque fois soki olali olamoki olobi ke nakoki kokufa lelo nakoki kokufa lobi eloko moko ezali éternel eza te okomema eloko moko te ndako moko te bakokunda yo kaka na kamwa kese moko wana soki na entre ciel et terre te na kavo oyo moko osali epuis okei bakotia yo na voiture no te ndenge namonaki millionnaire moko batie na voiture mais ezali pamba tokokende tolinga nde Congo totika empreinte ntango baoyo bakoya balobi telle personne azalaki awa asalaki boye ke soki batangi kutu kombona bato babaluki bapoliticien tomitia na place na biso na lero ya Mobutu c'est vrai il y avait des politiciens soki omoni balobi ke wana député wana ministre wana boye otikeli ye nzela po aleka
maintenant oyo lelo bakende kozenga maketo na boîte tongo ti pokwa donc bayembi bango na banzembo nyonso ya salité banzembo nyonso ekoki koyembama te parce que nayebi na lelo mokutu wana ntango ezalaki soki bameki koyemba yo mokonzi mosala olongo mais oyo ya sikoyo mpona bango lokumu eza ndenge wana mbongo bakende kobebisa na yembaka bango na banzembo tout ça olie bazala concentré na mosala na place batio mpo batika empreinte pasi merci beaucoup. Merci beaucoup Maman Dorcas ndenge ndimaki kolandolanga mituna na biso topesi yo vraiment merci ebele na kasambala nsima tozonginga okaka biso soki opesa biso ngonga na dédié émission oyo na mon ami Valentin Ngol depuis Paris donc Valentin Ngol na Villeneuve-les-Rois toza kuna napesi yo merci ebele merci na Flori Photo na Londres merci na bandeko nyonso bazwaka ntango na bango ya kopesa biso matoyi merci na Malolo Alvaro na Paris merci na équipe tani mbala nsima mpona ndakisa mosusu merci na Isaac oyo azalaki nsima